artiste de la magie. Tanto uti kuna na kote ya église à la Corne kuna. Adagi na pensa yebisa yo mwa iloko moko boyeme abosa maki. Adana besoin oti ndeleka $10 apamba bosa maki $10. Poa kenda wana na maseri ya kikimia wa babeta yetonga ya repo. Poa pemisa nana mabota abota lisute mboka eza pas moto ezo pela na mboka. Ya dana posa pemisa nana mabota. Siko tonga wana futozwa ye na bashi na ye mama tete climatiseur. Ye bakopesa ya 5 ans, ye moko neta zawa bapeshe ya 10 ans. Lisoko o ya 5 ans, lisoko mosusu pe 5 ans, 10 ans, ça fait 15 ans. Toza na repoti melopose kozwa ye. Nde eloko alinga yebiso yango wana me abosa maki.